Nakata Congo to Zalaki na combien de parti. Kami balé. Paluna, indépes. Est-ce que vous avez un peu Bokeba. Ozoyoka. Nga kutu place na vanda kana linga katemu luba saka na liboso na nga menaza mwasi na linga kelo kwa na tepo bino bole kisi biso to kozala na sima ya musitu te to kozala na sima ya fayulu te biso to kozala liboso pato benga na chilo chilombo naza gratuia naza infirmière na sala kate pasi eleki to lobi boy na chilombo na seria mobutu ba mama bat ba benga na ki mobutu ba mama bat ba bima ki na mangwanda to lobi nde boye élection à ta 1 heure du temps et que les caté na 2018 na 2023 2 ans le bosse le côté il en est en zo bakama to ke na 3 ans to ko sa la recensement te pone yo le kaki ne be to ke une élection biso ba peuple congolais to za la tene ti bambo ya copal tango za liboso anda kuna yo ozo ganga. Mais place au col lobela likambango moyen loba ezate. Bakita, bamata, élection ko salam. Avant élection ko salam, na lobi boye. Longole la ngai barwande na mboka na ngai. Zongisa barwande. Bonjour papa journaliste. Papa, merci pour la question. Je crois élection comme ça, mais pourquoi? Pour recensement, tu le mazon ou quoi? Tant que y'a Kabila Numa qui est recensement à la quitté. Tout le monde a recensement à mon goût, car attends, tu te connais à l'époque à Mobutu. Tout le monde a recensement car la recensement comme ça, mais pendant que les peuples congolais ont souffert. Tout le monde a souffert dans le niveau de notre couche de son beaucoup. Passer le qui peuple là biso ba mama le ko la passer comment na mboka na moi do ke lukela to comment ko ya hotele ma po passer le qui tu to bi ma po solution monana mindele ba mona o ba zo ko nza mboko yo na en complicité na ba rwande ba mona ke peuple ko la lembi na ba mama to bimi to koti makambo to ko kotate to boy recensement sala ma po passer le qui 2 ans le bosse le côté. Il en est en Rosobakama, toi qui as 3 ans. Tu as le recensement pour les gens qui ont été élus. Tu as une élection. Dans Brazzaville, le recensement est salamité. Même les États-Unis, le salamité. En 2023, tu as une élection. Tu as un recensement. Comment tu as dit Kambu Myriam? Comment tu as dit Kambu Myriam? Tu as dit que tu as dit que pour moi, comme papa Bunda qui m'a dit, si moi, je vais pouvoir pour ça, je vais pouvoir pour ça. Peuple, souffrir. Si tu as élection, c'est vraiment donc dans nombre nyonso, nombre nyonso et ça, tu bois le tricage. Bango, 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 bango
Bango, rien ne change. Donc, nous avons comment nous souffrir. Nous la révolution. Nous avons la que nous marché pour le moment. Ah, trois ans, nous avons tellement. Nous avons pour la biseau. Nous avons dit que la biseau la chimie. Nous avons bientôt lié à l'âme. Nous avons lié à l'âme. Nous avons lié à la chair. Gratuité, ça t'a pas gratuité. À ta classe gratuité, mais quand il y a sous ton tel, il y a l'état exacté. Et ça, dans le côté, tu dois foutre à Minerval cher. Nabana, merci. Moi, t'es papa journaliste. Merci, papa journaliste. Ngana lobby boy. Élection en 2018, et salamaki malamouté. Et salamaki, wana ezaki élection t'es, ezaki élection t'es. Wana ezaki tricage. Dans le pays d'Afrique, il y a une élection. Il y a une élection salama. A ta biso basi, il y a une politique, mais il y a une élection salama. Oyo, salama qui na 2018, wana y a une élection. Ngai personnellement, ngai. Tango élection est bimi, bazoko salaba, bazoko bibi saba kombo wana. Vraiment, na bela ki. Wana y a une élection, wana mouto vota ki te. Voilà mutoto bado ke ne mbula poto ke ne votete ngai na ko ke ne musikate pa journaliste a lobby boy recensement wana balingi ba lobela biso makambo a recensement wana to bo yango bona Brazzaville kuna bazo sala election to moni recensement te na nini na États-Unis ba sali kuna ba mindele ba o baza na ba santé kitoko bazo lia kitoko to moni recensement te na bazala ki pe na corona. Tout le monde est recensé. Mais na biso ba peuple congolais, oto onyokama, ta la santé nanga. Naza gratuite, naza infirmière, na salakate. Pas si elle est qui, to lobby boy, na tilombo, na seria mobutu, ba mama batba bengana ki mobutu. Ba mama batba bima ki na mangwanda, to lobby nde boye. Élection, à ta une heure du temps et que le kate na 2018, na 2023. À ta une heure du temps, c'est là exacté. Toko bimana mangwanda. Toko kata bilamba. Toko pupule maputa. So ki ya solo ya bimaki. Na triomphal ya loba kinin. A loba kinin. Oyo ako trahir. Na kata biso nyonso oyo. Ako zana bilakel mabe. Me bilakel mabe yango wanati. Azo le isa biso. Misala ezali. Ba Rwandais ba tondi kuna na parlement wana. Biso ba Congolais mboka ba koko na biso. Biso to onyo kama. Abi misana na ba Rwandais na mboko oyo ba bima na simato sala recensement. Abi misa ba Rwandais na mboko oyo sala recensement. Abi misa ba Rwandais na mboko oyo na sima biso nyonso ba Congolais to tikala asa recensement. Ngana lobby boye. Ngana za makama ko lobebele te na lobby boye 2023 ki pleje ou neige. Élection il faut exala. Élection exala total la mutu ya kobima. Et puis na seni na lobby boy. Batie la biso mutu ya terrain neutre. Yete. Ceux qui balisent la poste na biso peuple. Hein? Ceux qui balisent la poste na biso peuple. Batie la biso monsengo. Batia la biso monsengo terrain neutre. Monsengo azala wana na seni wana poto ndima. O mukuna te akene na renaissance. Mukuna akene na renaissance. Na makambu wana ezate. Kongo otoyaki kotika mutu te. Bango bazo vana kuna batanga te biso pe tozo tanga me tozo souffrir. Tozo nyokama. Mboko otoyaki kotika bango te. Eza pe ba ferme abanoko na bango te. Eza mabele ba koko na biso batike la biso. Ba koko na biso ba mona pasi na pona mboko oyo. Biso pe to mon to toza na droit ya ko réjouir na mabele ba koko na biso. Pourquoi kaka bango?
Tala nanu papa gratuité obino boloba. Moi nanga attend kana madaila. Moi nana na cours ya mathématiques, azo comprendre té. Professeur azo loba naye. Mais moi na lobby, monsieur là-bas je ne comprends pas. Professeur azo loba naye. Toi tu ne sais pas c'est la gratuité. Est-ce que moi on me paye? Bon. Tala nanu question de moi nanga bana autant na selenevé na privé. Moi, je travaille très bien. Tant que on a regretté qui. Gratuité exacte. Bana bazo tangate. Explication à malam ou exacte. Explication à malam ou exacte. Hein? Lipa, il y a comme 500 francs. 1000 francs. Moupiko ma tembele, ceux qui bolambi yango. Et zo mon anate, zo si la canap. Bongo kopo a foufou. Ngana zana trois enfants. Na trois enfants, wana so na sali wenze à 10 000. Et si la canapo quoi. Et c'est la cana boutouana. Na sengi boye, pour na pas sur esila. Élection na 2023. Élection est salama. Na lingue élection. Pour moutou ngana bana okene, mboula mboula na jour wana li kolange linga ke boukana. Na zo kene voter abima kite. Na zane sengote, élection na 2023 est salama. Merci beaucoup. Mbote ye, setango oyoko beta. Oyoko sala fwade. Yanini. Est-ce que tant que vous avez une opposition dans le Congo, vous avez une opposition dans le parti de l'INDPS? Et ça, c'est Balouba. Balouba est un parti de parti de l'INDPS, c'est un parti de Utaki, dans le Bandoun. Vous avez un parti de l'INDPS, qui basse. Basse. Hein? Et ça, qui basse. Est-ce que, pas si vous qui se gagne à Monaki, dans l'INDPS, pas si vous qui basse à Monaki? Ba ta bandu ndwe belé ba perdre likolo ya parti ya INDPS bino na baluba ba tu bon ba kufa likolo ya INDPS lelo mwana kibasa o ya fongola parti wana azawapi nana bomisa ye kisekedi mitingi ye o lié a pesa mitingi na kati ya lupangu na ye ya INDPS atiki lupangu na yake ko pesa mitingi na lupangu ya kibasa. Mais il y a des gens qui ont fait des choses, des soldats, des bombes. Est-ce que moi, qui passe les lois, 37 ans, je suis sali. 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 Bokeba, ozoyoka, nga kutu place na vanda kana linga kate muluba saka na liboso nanga, menaza mwasi. Nga linga keloko wana tepo bino bole kisi. Biso banda to ya kisasa, to vandi na baluba, to meli na baluba. Me muluba wana poke komona ye na vanta reza pasi. Me bino ba vile onye ba vila zoazi, onye bo uti mboka. Bo ye na makambu mabe awa na kisasa. Bokeba, bo linga te eleksio eko sala. Ozoyoka, élection écosale. En plus, avant l'élection, au temps de la malam, tolingi ba réforme nyo sezala tout droit. Tolingi ba réforme nyo sezala tout droit. Liboso et loko liboso ba réforme. Ce qui est là, kotengam, et si ka révolution ko ya makasinde yango wana. Tosengi boy mosengu. Na lobi na lisanga bonganga. Bolimbi sangai po munokwezanga kalibaku de. Tantôt, vous yoka mabe. Bolia kanabiso babola. Boza kanaba compagnie te. Biso moko ba Christ na bino to sunga kabino. Soki Elia akwan sisita ki na mwasi wana o yatika la ki na mwa farine na mwa mafuta ke lambe langa na lia. Po Elia zala ki sir ke mwasi wana ako multiplier mbala na mbala. Me biso awa na Congo bino ba chrétien na biso. Multiplier na biso ezali bobongisa nde mboka bino nde botelema po vérité zepa na bino soki mangomba o batikali oyo bazokende na mozindo wana bazaba ta deuxième monde oyo bazana vérité ezande bino botelema po na biso po esika bino bolelaka ndaku soki na lelaka ngo na kolinga te ndaku wana ezala salité ndaku soki na lelaka ngo na kolinga te ndaku wana ezala mabe. Na kolinga ngamu tunalela kawana pona saa nini? Na sale for na bongisa ndaku wana. Eh? Patata milimu. Bo bongisa biso. Bo banga mtu te.
ti lombaze loko amke baluba baze loko ya mke eh boko banga bangone nini ti lombo oya yibi ekoki oyo ya 37 abasali mais ba récupérer 5 ans est-ce que ça mke ça mke te le lobe meuble o bango bazotong na o bazo yiba bazo meme est-ce que soto yebiango to yebite 37 ans comme multiplier ya nini na nini na bango yanzala mabele oyo ezaya bango ba yebika songolunda ya koma na bandundu ya pasi ni na mona kisegeri pasi ni na mona kisegeri bitumba ni na bunda ya tolotolo azalaka kalonja azalaka kalonja zwaka mala mbongo mala mako asimi njela sali nini abongo siko nini 37 ya nini aketongo mtimai 37 ya nini oko vanda te lokola fayulu tolinga ye azad mwana bilaka yo nde obimaki yo bimaki mo nani obimaki yo wani mobatis yo muto yaki ko bongisela ye njela kaka yo moko muto sali nini o trahir ye meto yebisi yo aza mwana bato nzambe akotika la kaka biso tolingi kaka o lingo lingate kaka bakoko babeli election ya turoyo Mosengo na mesa. Mosengo na mesa. Mosengo yoka biso malamu. Yoka biso malamu. Talak motema malamu yo bimisi. Oboyi kiti ya mbongwe bele. Oye kotike lango nani muninga. Muninga pa sengeli pena nini na bomengo wana. Bokonje sengeli nde bongo. Tolingi Mosengo. Ozala na kiti. Ya boku ya ya vote. Ba koko na biso babeli. Mosengo na bino pe. Botinde la biso ba deleke. Bola li sali susu misute. Bambule bele, bambule bele. Ba peyi mususu ba leli leli bino. Hein? Eh? Me bino moko ba kolo ba koko. Me bino moko ba tibobota ban. Tatani na koki ko bua ka mwana na ye. Ngaki amfukenzari. Na melaka. Mama nyo salite. Nga mame nyo salite. Kiamfu kenzadi. Nzadi ya laki sinini. Nga kiamfu. Mukolo bukonzina ya kala ngo. Na kenda kukoso bukonzina nga na tabu leroni. Tio zalaka na baruandete. Muluba zuwaka sanduku ambongo. Akeko tongo ambokwa na ye. Ngai na ye. Na mabele na ngai. Na vandi na mbokwa na ngai. Natali natali. Ah, banani oebo toko tongo la bango mboko. Na mono bango te. Ngai moko. Na keko fongo la mboka na ngana kitambo magazin ngana kutaka na ngale tete leta nda mtu akuta ngai moni na mama wao nazali nazana kanda nazana kanda na mabele oyo bakoko na biso o koko na ngai atika po na biso ezana kati ya nganda na biso ata president elu ata papa mzitu soka lobi mama yam tokei toko kendi na kotale sabango sika bakunda Roi, ya mukolo mabele akenda ko zwango. Pa question batu obazo sakana na ngai. Batu obazo sakana na ngai. Mboka batonga kango na ba vila afa ko zo bukonzi. Ba yebiyo. Soki ba yebiyo te, oko yana vulu bate. Ba oko tanga liboso koku na yo. Koko o ya bota tata na yo ti na generation yo yo kokoma. Bazo yo ka? Keba okoyeba bazamba okoyeba bisobe okoyeba do makambo ebele ndenge moko na gouverneur bukonzi oya gouvernement ikie sika moko te sokoyeba makamba kutimite okoyeba makambo oyo ya gouvernement te nazali na lobi boye 2023 Bakita, Bamata, élection ko salam. Avant élection ko salam, na lobi boye. Longole la ngai barwande na mboka na ngai. Zongisa barwande. Makambo resanzima, yoko ko sala resanzima te. Yoko sala resanzima te. Ma resanzima yoko ko sala sangote. Atanga kutuna za mwana mwasi. Na yebitina. Eko salama te ngana yebitina. Ah.
Bon, on a le peuple congolais à l'oubiboué. 2023, tu as vraiment la posa à l'élection à solo. 2006, tu as la posa 2011, va Kossi Biso, 2018, au voté présent Eli Martin Azui. Mais Kabila a quelqu'un nommé Tilombo na Kinga 4. Donc, tu sais pas la quitter et ça, le biso passe. Il y a un autre 2023, Oyo. Avant que tu aies une élection, réforme na Seigne Salama. Ba mi yibi nyoso ya kalakala ya seni wana balongwa. Ba nanga nyoso balongwa ba tira biso muto za netre, oza transparent, aza ni kote ya president, ni kote aza la pena netre po na peple. 2023, to wana po sa belekshion, pa mbate biso peple kama tozo nyokama. Tozo soufri, pa mbate ba konjo, tozo vote ba tira biso na bo kondite. Toko silika toko sala révolution toko tombora ndenge moko ya mabe po toko bano bomana bango moko na ba politiciens wana o bazo yiba pouvoir to ba na yemo na Kabila toke na Tilombo toke na nanga ni aza provocateur ya passe à Congo. Nanga aza vrai provocateur à souffrance à peuple congolais parce que biso tozo voté ba tozo linga nanga azo yoka mongongo ya papa na Kabila yango tobite 2023 élection soki élection sami na ndenga mabe toko sala révolution toko bima na nzela toko kombala biso na bango. Merci. Oui, merci toko mina suka ba journaliste to yambi bino maboko mibale boya ka kozwa bilili boka bolango na ba diaspora partout na Afrique et pourquoi pas na monde mobimba to zalia wa na Pascal quartier de na Masina antemno oyo e kamba makana batu misatu to mibale président camarade océan o aza empêcher lelo ngana zali a joinaye camarade redi pasteur Mathieu Akanda ya misatu to zana camarade Clément. Na pesi numéro ya téléphone 082 31 78 324 099 3895 to sutiwana to tondi binobo tondi ndenge bozo kozwa ba image e kende binobo ba diaspora bo benga biso bo soutenir biso de loin et de près. Tande tolobaka ba mégaphone ezate mingongo ekauka wana msusu bo comprendre kaka je risque de parler beaucoup après nyaria mais bo comprendre le kamomo to souffrir 2023 élection Chilombo préparez-vous bye bye na ngwanda oya kufaki atika biso que ton âme repose en paix oya lobaki na fayulu na Adolphe Muzito na lingina soutenir bino mais je vois le serpent banyoka babemba Bakatumbi. Lelo balimbo ya. Boya. Merci. Mon konzimala. Atanga ina kochape candidature tant que président de la République démocratique du Congo. Parce que ngana zana souci ya pe ya peuple. Sortite la révolution. Article 64 de la Constitution et pe singa ningisa. Nazana mbongo ebele. Ngai nazana mbongo. Soki nazangi mbongo peuple zana mbo na mbongo. Donc, en 2023, na tche likia, na zo kwa assuré aux journalistes et publié ba image. Excusez-moi, papa Redi, bon, pourquoi y'a mambo, y'a dit rébellion, la révolution, y'a vous préférez, ou ça l'est la chambre? Oui, rébellion, révolution, soulèvement, Eza et Lokomoko. Mais moi, distinction, Ezali. Rébellion, Eza na Mindouti, na Massasi, ba Rwandais, à complicité na Chilombo. Ça c'est la guerre. Nous avons des lobbies. Nous avons des soldats. Onita, Angola. Les lobbies sont civils. Les soldats ont craqué. Armée na yo. Mais nous avons des balabala qui ont déclaré Lokomoko. Nous avons déjà. Nous avons des policiers. Donc, il y a une différence là. La guerre et le soulèvement. Ngai n'a pas soulevé. N'a boyete, Chilombo a zala lissusu na jiboko. Na jiboko. Nde na kobima na balabala. Lipa, et matina 500. Na 1000 francs. Na mouluba. Azo samba lipa na talo wana. Na mouyak.
talmoko na mungala talmoko bisono soto zomo na pa passe après yo yeb sangai fachi beton soulèvement populaire toko se soulever toko telema toko so banzete wana na koti na bisono na za pasteur matia kanda toko so banzete to super machette to super pau toko papo la bino toko beta yo yo kozana na sima ya chilo ya chilo. Biso to kozala na sima ya mushitu te, to kozala na sima ya fayulu te, biso to kozala liboso, poto benga na chilo, chilombo. Beton, beton yego kanga makambuneso. To kolona matembele likolo ya beton. To kolona ngai ngai likolo ya beton. Me libumu ila falaise la betonne. Me awa nazana nzala. Ozo kapete mungongo na ngai kauti, pona lie na note, moyena lo bapena courage zate, me nazo forcer ko loba. Ba pumo kuna zo sala boy. Ngwa, ngwa, ngai na nzala. Fati beton, aloba ki le peuple d'abord. Où sont les peuples d'abord? Nzo kande za kokosa, azo loba, moi-même d'abord, ma famille d'abord, mes enfants d'abord, ma famille d'abord, mes cousins d'abord. Non! Diaspora, awa bangona batondi kuna na kokota. Journaliste. Oui. Papa redit la Rodima aussi, c'est la loco oyo. Lobby, yoka ki bongo président Assemblée nationale de Gombos, papa Mboso. Mboso, Mboso Korakwanga, candidat unique. Dans quel pays n'a kachio maloba? Dans quel pays? Candidat basalaka mibale misatu. Mais soto moni, candidat unique. N'a kachio donc na yeba déjà ma kanisina yo. Candidat unique, Mboso Korian Kwanga. Kwanga oyo tozo lia naba Thompson. Tozo tonda ngo pété. Ne me posez pas ma question mitune. Gotuna nga mitune. Je sais que la est en train de se faire. Mais tu peuple congolais? Sont des diables? Député à Zalaka, bon avocat à peuple. Mon lobel y a peuple. Mais ba député en mouloy. L'école à Bazala qui nommé. Bazala n'a pas de COP. Nano président à Bango Chilombo à l'obaye Kemboka ou Isamboka à COP. Nana su pouvoir n'a gagné à COP. Alors rien n'ira. Bagdoro tsa elikia kunate na makambuana oyozo tunanga to tsa elikia et d'ailleurs bazoy ba ketosa na biso na 67 ba député na baye bien loko mote monsieur le journaliste so na yebisa yo ke nakata maloba ko tunanga mutuna ya mboso ko ya kwanga te kwanga ngope tozo lia tozo tonda te question moko ye lisusu ba ndeko na biso oyo bazo kuta foto ba diaspora bazoy a na kishasa o kuna na poto bazo na te message peuple congo to bunda to koya. Mais ce qui va y avoir, tout est que dans la bino bino, c'est pour passer message pour la bande de quoi, bah vous êtes qui photo, Félix Atanga qui bango, après qu'on bima la bango, bah reconnaître que Félix Tshilombo, Azabongo président Eli, abima qui, et puis bah tanguer bah photo, na Félix Tshilombo, ni peut nous conseiller la bande de quoi, diaspora ou bah zone. Bah ça bah miyibi, bah diaspora bah ça bah miyibi, sans des volets, na minute oyo Tshilombo, a nommé bah diaspora, bah toi yo bah mona pas sinambo kati qui bango bango de, dans la liste y a Moulay. Ba diaspora na ba diaspora et bongo ba peuple congolais oba mona passe c'est pourquoi oso monana ba kabundi baza déjà na kanda contre Tshilombo bazo linga ili susute ba diaspora nazo ebi sabino bitumba ba bundela ngo musikate soulèvement na potote soulèvement ya kana mboka na nayo oyo oyo kokosa ngo na za diaspora nazo soutenir bino de loin ya ko soutenir biso de près. Oui, on commence à bisoter parce qu'on zoute un apoto. Oya na ba soulier ya bien bien, on sire bien bien. On zoule ba mayonganez na yo, on tche ba veste ya mine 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 na ba cravate. Non, on n'a pas besoin de ça. Diaspora bomba mbongo na yo. Pourquoi na zolo babongo? Tshilombo alobaka ba invertisseur ba koya nambo na mboka. Ba invertisseur ango banani ba diaspora no. Diaspora ko ya nambongo na ya ko tika na mboko. Muyibi ya Tshilombo ko yibango. Donc toko beta maboko te diaspora bomba mbongo nayo. Soki yo lingoya yaka na ngonga ya ba election o voter président oyo biso toko po toko pona. Même quand on le banga na voyana mbongo, goyana na mbongo te nazo. Je vous donne un conseil là, hein. O simba yango malamu, goyana mbongo nayo te. Na moma ya Tshilombo ego bunga yo. Merci beaucoup. Awa tozali na parlement debout ya Pascal. Radio mobile
oyo ezo la musa peuple congolais na mayezo kanakati ya mboka yango to telemi boye to telemi pone sengote meto ye ko telema poto yebisa congolais nyonso oyo ayebike mboka za ya ye nini ezo le kanakati ya mboka na ye. Je crois makambo tozo lobela ya belection. Oh France lobby 2023 belection. États-Unis lobby 2023 belection. Basango ba lobby 2023 belection. Siko nga nazo tuna motuna. Tozo lobela kaka belection. Bongo ba reforme to ko lobela ngo mu kolonini. Est-ce que ba reforme so ki est salemité? Belection tozo betela tolo eko salema na lolenga malamu. Biso ba peuple congolais tozala teneti ba mbwa ya kopal. Tangoza liboso anda kuna yo ozo ganga. Me place oko lobela likambo ngo moyo loba ezate. Na uti koyoka nde kwa lobi ambassadeur ya États-Unis. Tango tozo mona pasi awa na Congo. Tango tozo nyoko ama na Congo. Ba américain bazo mona ngote. Nanya zo conduire tilombo na berere onyonso esaka ka ambassadeur wana te ngana lobby boy le président Eli Martin Fayulu abimi libanda mboka atalisi mindele wana nyonso ke nota la election esalemaki boye boye boy ezaki na ndenge ya mabe bazwa solution nini azongi mbala mibale alobi mboka zo tambola mabe. Nga na moni na proposé plan ya sortie de crise to sale lango. Est-ce que solution est monana lokola to banda ko zela ba mindele solution est monana te bongo biso moko ba peuple congolais to zo solution nini yango na zolo bake to za ondire ba mbwa ya kopal po eza la kati ya mboka wa o mboka lolenge nini be étudiant bazao bazo mona pe lolenge makambo ezolek peuple ye moko azawa azo mona lolenge makambo ezolek ba soda kutu ba soda ba komisa bango ba meme nyonso ezoleka ya mabe tozo applaudir kaka tozo mona ngo kaka normal mais mukoloni ni to kozale veye pona ngai eza kutu ngonga oyo tango tozo lobela révolution révolution. Toko se la révolution wana na 2023 te. Eza moma o toko banda po. To ye bisa ba konzi wana ke. Ba bongama. Biso pe tozo bongama deja. Me mabe kaka po ba mwayen ezate. Na vila nga ye. So ki na zalatana mwa mbongo boye ke na bimali banda mboka. Na ko kende na luki ata di mindele. To kopere na ye ko libere mboka oy. Po. Loko la mboka ezo tambola boye. Ale, tozo applaudir bino kaka, tozo ya kotele mawa. Bana kasina bino bako makaba. Mindele bako bongisa mboka te. Po nangayi, nalingayi nake luka ranfor. Po bino bako ngole loko la bozo lala. Nake na luki kaka, di mercenaire. Na ye ko benga na bato yu awa komsa. Na yebisi bino lolenge ya kotambu samboka. Me, ifo to sala ki rebelion. So ki ezo sali mate, mboka boye, ezo tambo la malamu. Ifo asala rebelion. Po mboke tambo. Eza la revolution, eza la rebelion. Ifo to sala mboka kapo, se tro. Eske toko selaka, lelo, boli misangayi. Papa Molière pe bisiko ozali limisangai. Lelo za député. Donc to la pe ba koko na yo. Ya kokoma pe ba député. Bongo biso ba classe ototanga ya nini. Et puis na ba congolais obatanga okoyoka na za licencié. Me ye wana zoteka ba crédit. Balusa caméra kuna tala ba butiko to sala na Congo. Tala ba magasin otosa na ngo na Congo. Me eza pasi, lolenge nini, otangi, ondire ke tozaka na intelligence, sagesse ezate. Est-ce que to kanisaka penza?
total à capenza le avenir au yabiso ba peuple congolais. Le lotosa toujours peuple moko oeza complexé, peuple oeza minimisé. Mais jusque là, mboko yo souka wapi.